Lelo omona ko expliquer oza clair et puis net lelo. Omoni ba orchestre wana nyonso ya minene ozomonana eza nango deja ya kokufa. Donc ba leader wana esi ba gagner ba lar na bango, ba gagner ba vie na bango, bakomi sikoyo ko nuire bana bato. Salut à vous euh, fidèles internautes, salut à vous partout. Bozwami bongo bozolanda biso, bozolanda la vôtre, kande na mibenga la vôtre de Bora Bwanga. Vraiment plaisir ezala bongo ya okuta na bino, ya omona bino, ya ngone ezala plaisir na biso. Euh, vraiment euh, la kati ya site na biso tala lelo news 10 kaka ndenge boyebi toyela bino ba surprise, toyela bino ba actualité. Hein, Deborah Bwanga lelo pe aza awa ka pona kolobela. C'est-à-dire que biso ba journaliste tozala ba lobeli ya peuple. C'est-à-dire que non tozolobela kaka makambo ba actualité makambo esalama na mboka. C'est-à-dire que eza makambo boye ezosalama partout. Tolobela sujet moko boye oyo tokoprésente yango to tokodéveloppe yango avec notre invité oyo na kotanga déjà kombo na ye tout de suite là. Sujet na biso je crois que boza ebele bozomituna vraiment Deborah Bwanga sujet yango ya lelo eza nini? Sujet ya lelo eza toyeba. Tozobimisa ba vérité par rapport ya monde na biso musical. Tolingi toyeba pourquoi ba musiciens na biso ya mboka na biso Congo oyo bakendaka su koproduire ailleurs te. Cause valable nango eza nini? Hein, vraiment, bino tout bozolanda biso en direct de cette émission. Je crois que vous découvrez ma question, ma réponse avec notre invité. Pourquoi? Quelle est la cause idéale où est ça la non? Batu, ba musicien na biso pardon, bakende su ko produire ailleurs te. Yango vraiment eza sujet na biso toko développer lelo avec notre invité. Mais avant to banda to to banda lisusu na sujet na biso lelo na pesi nanu mbote tant to beta lisolo ya tala lelo news 10 to mona bongo Julien Botalatala le mbokatier de la presse. Julien Botalatala tala lelo na bosani te mère boss. Hein, motema Julien Botalatala mère boss Milan Bella Dinganga. Hein, nabosani mpe te l'ami de boss, hein, l'ami de mère boss, excusez-moi, hein, Mima Wetu bambote na yo sujet na biso yango nde tokodéveloppe lelo awa. Mbote na Daril Diontesa maboko trépied na sima caméra, mosala kitoko Daril Diontesa, cameraman ya swag, hein, nabosani te Parousia ya Esayo na montage quoi. Quand nde nalobaki au début de cette émission, vraiment sujet oyo ça fait mal. Esalaka pasi na bato nyonso komona ke non ba jeune na biso bazoyemba bien mais bakomi limité na ba point moko boye, donc bisika mosusu bakokoma te, bisika mosusu bakoyemba te, bisika mosusu bakosala te. Vraiment eza sujet na biso oyo tokodéveloppe yango. Tozwa nano invité na biso, natanga nkombo na ye parce que bozalaki wana bozomituna invité yango nde nani. Toza bongo na invité na biso Yeye Luyeye, ye naza invité na biso oyo tokodéveloppe na ye, tokotravaille na ye, tokoleka na émission oyo tokosala na ye. Mbote. Bonjour Deborah Bwanga. Ouais, Yeye Luyeye, bonne santé. Ouais, santé toujours pepele, na ndenge ozomona kaka, na ndenge Nzambe toujours makambo ça va. Voilà, na ndenge Nzambe kaka. Voilà, je crois bien la tangi sujet na biso déjà ah tozolobela ba vérité cachée. Pourquoi ba musicien na biso lelo oyo tozomona pe ba jeune mosusu ba bandi musique na bango la mosusu ka bon, il y a pas longtemps, mais tellement que bakangaki ba bisika mosusu moye bake ko produire te, moye bake koyemba te. Donc moye pe basala ngo eza te, bakomi un peu limité. Ce que tolingi toyeba, quelle est la cause, raison oyo esala que non bakoma lisusu koyemba par te, libanda te, ailleurs te? Bon, merci Deborah pour la parole opesi ngai. Napesi na bato nyonso mbote baotala biso na Belgique, ba grand frère propre Omba Lumumba, Shiro Chamala, ya nanga Claude Pirens, John Landoza wana, Marie-Louise C17, Cédric Abelava, bino nde bosimbi kota Paris kuna quoi. Mpona répondre na question na yo Deborah, eloko mona ko expliquer oza clair et puis net lelo. Omoni ba orchestre wana nyonso ya minene ozomonana eza nango déjà ya kokufa. Donc ba leader wana esi ba gagner ba lar na bango, ba gagner ba vie na bango, bakomi sikoyo ko nuire bana bato. Bon, so nazoloba nazoloba en général te. Eza quelques leaders Na quelque bato oyo baosala babiloko wana. Exemple, tokopesa neti makambo ya Werrason. Soi-disant il faut akende États-Unis, mais comment ça se fait que non, un producteur oyo aza sérieux, asali makambo na nyonso normal, prise en charge à l'aise, kaka président orchestre akende na mwa quelques membres ya bureau oyo baza même mpo bamusicien, et puis bamusicien ya solo babetaka nduli, basalaka fierté mpo na orchestre wana, batikala. Donc eza déjà makambo oyo eza clarté. Voilà, s'il faut tozonga na sujet wana oyo okoti ya Werrason, je crois que tokodéveloppe yango kaka en pleine émission oyo, parce que nga question na nga eza boye: cause, hein, cause eloko nini esala que non, bamusicien na biso ya awa ya mboka Congo, so tozwi code ya mboka que je sali Willy Musheni plus 243, bake kobeta su libanda te, donc na bamboka étranger, baEurope, babeta lisusu kuna te? Cause nango réel eza nini? Cause nango réel ezali ke la plupart ya bamusicien oyo nyonso bozomona baza baingrat. Okoya pa moto na Poto, ayambi yo bien, apesi yo bilamba, lobi balukeli mwasi na ye. Okoya pa na ye bien, apesi yo mbongo ya libanga, obwaka ye, obosani kobwaka ye. Tout ça wana ekoti na kati ya cause. Et puis na makambo ya mboka nde ezotambola, donc il y a des choses qui ne sont pas claires oyo bato balingi ke non, mwa évolution ezala par rapport ya bacause réelle. Eza ke bamusicien na biso, bango nde basalir génération nyonso oyo etikali na nsima. Exemple, lelo oyo Héritier Watanabe azosubir bacause oyo amonela mpasi te, parce que lui, il n'était pas à la tête, il chapeautait pas. Mais aujourd'hui aza leader na temps na ye, mo abeta na Poto eza te par rapport ya bavieux oyo basumbala nganda, babebisa cop, babebisa makambo. Donc c'est un peu ça, code cause idéale ya kobeta na Poto na bango te, yango wana quoi. Donc voilà, et le mot soulevé, ah, c'est très important. Il y a aussi mon vieux au Paloba likambo wana bi, c'est-à-dire que non, leader a comme ba musicien na ye, ba kei. Ba koma kuna papa bato le mosusu azalaka na bambongo na ye leader, donc musicien moko akomi na obima na mwana bato. Ntango akoma kuna, mwana akomi impoli, akomi têtu. Eloko esalaki non, bango kuna baréclame ke non te, lokwa bosala boye, bosala boye, bosala boye, nde baboyaki bayaka lisusu te. Bon, nga na korépondre ke omoni, makambo ya musique etambolaka na makambo nyonso. Makambo ya musique etambolaka na makambo ya bilamba, etambolaka na makambo ya chéri, etambolaka na makambo ya car, etambolaka na makambo ya pale. Musicien aza na ye motu oyo aza mpona kopesa bato sentiment, plaisir, kolongola moto souci. Eke so akuta na chance ke mwana mwasi mo boye moko asepene, eke ase sentir ke aza libre. Mabe nde sikoyo ezalaka kena koyeba mwana ya vieux na nga, mais obimi na ye, to mwasi ya master na nga, mais par canaille obimi na ye. Baexemple eza ebele oyo loyo tozomona ke non, ekomi simbasimba. Exemple yango ndeti epesa biso ata mwa moko kaka, exemple moko kaka. Baexemple eza ebele. Baexemple mosusu, botuna Sele Jino. Sele Jino aza na Poto, botuna ye, akosolanga bino yango bien. Mais nakotanga bakomba bato te mpona kosala mwa eloko moko boye te. Mais baexemple eza ebele. Abus de confiance eza makasi par rapport à bamusicien na biso. Donc opesi ye loboko, mais alinga simba otina épaule. Tala kaka, comprendre kaka. Voilà, vraiment sujet na biso oyo tokodévelopper ensemble avec notre invité Yeye Luyeye, donc connu par bato bayebi ye mpe bao bayebi ete badécouvrir à travers de cette émission. Napesi nanu mbote na bato nyonso baza branché, bango nyonso bazolanda biso en ce moment. Napesi mbote na ye moko Hugo HB na Allemagne, motema Louise Timba, hein, mère boss ya motema ya Hugo Louise Timba, bambote na yo. Nabosani te Palco de Bundes et aussi bafan tout balingaka Deborah Bwanga, c'est-à-dire yo lelo, hein, yo lelo nakobwako te. Voilà, tongi no toyeba mpo toyokimaka mo mpe moni mboka na biso mpe motema mabe ezokola. Tongi toyeba no, parmi baleader, leader nini oyo yo, selon yo, ozomona ke non, bazosala mosala mabe, bango moto bazosala ke non, musique na biso ezwa mwa faillite? Faut ici, il faut le dire, musique na biso lelo ezobeta lisusu ndenge bando babeta na kala te. Basérie ya bavieux Lwambo, basérie wana, musique na biso ekiti. Baleader nini lelo oyo ozokondane bango ke non, mosala na bango baosala yango comme il faut te? Bon, pour ne pas citer banom na bango, mais nazobaka baleader nyonso ya 4e génération, bango nde babomi musique ya mboka oyo lelo. Baexemple eza ebele oyo tokopesaka bino. Omoni, exigence bakomi nango eza trop, kimotema mabe bakomi nango eza trop. Exemple moko, papa chéri JB Piana, depuis alaka album ti lelo ezobima te, bacondition eza nini? Jamais omona oleka na télévision aloba vérité que non, bon, songa album nango ezobima te, eza par rapport à ça, ceci, cela, banini boye boye. Mais akosala nini? Akocamoufler, tandis que aza na bafanatique partout dans le monde oyo bazolinga batala ye, bayoka ye, bayeba évolution na ye, makambo na ye. Et puis mpe promotion na bango eza vraiment susu makasi te. So toki exemple pa Werrason, Werrason azobimisa badisque, mais stabilité ya disque eza te. Ozomona stabilité ya disque eza te par rapport ya perturbation ya orchestre ezali. Donc so toye neti lelo epai ya Kofi Olomide, bato bando olinga Kofi beaucoup plus na Quartier Latin International. Ntango tomona basam Chitu, bafali, basoleil wanga, bagarçon nde bando osala mwa g, bando décorer mwa image, banini boye, mais lelo ekóma nango Cindy. Non, c'est-à-dire Cindy nde moto aye koboma Quartier Latin? Non, Cindy aye koboma Quartier Latin te. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que Cindy azwi charge oyo 10 personnes bakosala na mouvement. Soki concert ya Kofi, omonaka non, bainterprétation nyonso ya Kofi, moto akosala yango nde ayaki liboso ke non, bakobeta bachant oyo ezalaka bavocal, motu bakozwa, motu bakozwa kozwa ezalaka su trop te. Ozomona ekomaka beaucoup plus Cindy motu aza kochapeauter. Alors bamusicien oyo nyonso baza na nsima na moye bayokana, bayebana eza te, tu vois. Donc c'est un peu ça. Bameka korésoudre place wana neti vie na biso Kofi Olomide akorésoudre non par rapport ya bon, lelo nde eza boye, nabeta na mwa single mo boye ta trois chansons d'abord, ça sur disque te, mais orchestre basala, bamusicien wana atie bango liboso, babeti na bord na bango, ye asali kaka ndenge asalaka kaka mpo makambo yango ezala kitoko, mpo ye asalaka makambo kitoko, ezala kitoko. Eza kaka volonté, eza volonté. Donc nyonso eza volonté. Merci. Voilà, ntango eloko mo, pardon, tosoulever a olobi ke non, opesi exemple ya JB, fallait album ebima, ebimi te. Ka wana, je crois que ezaka JB te, hein. Il y a plusieurs musiciens oyo bakomi koévolue bongo, apesa date moko boye, fallait album ebima, tokóma na date yango, album ebimi te. Donc so mpe totanga bakombo baza ebele. Parce que à part wana, mpona likambo wana nano, okoloba nini mpona bamusicien nyonso, mpona assurer ke boolanda biso, okoloba nini mpona likambo wana? Bon, mpona likambo wana, la plupart ya makambo ebele ezalaka mpe bastratégie. Azozela le bon moment mpo abwaka eloko na esimba. Bamisusu ezali bacomplication na baproducteur, bamisusu ezali ke non, bao esili, mais aire mosusu aza na osire na ye te par rapport eloko oyo asali. Sikoyo exemple na cas oyo toza kobina nango lelo, généralement eza cas ya baproducteur. Musicien akosala eloko na ye, asilisi, apesi producteur mpo producteur abimisa yango. Problème neti Brigade asilisaki disque na ye, apesi mpe Serge Kayembe Sec Production abimisa eloko selon banorme, baconformité. Jusqu'aujourd'hui eloko ebima te. Mais biso tomonaki non, Brigade na Serge baza so ensemble te. Oui, mais oui, effectivement baza so ensemble te. Parce que pourquoi? Parce que ye musicien apesi eloko pa producteur na délai moko boye, mais producteur azorespecte délai wana te. Aza artiste, il faut alia, il faut abokola bana, il faut asala makambo ebele. Sikoyo producteur ntango azosala yango te, tano retard oyo opesi artiste, tozalaka mpe na place ya bato. Opesi ye mosusu retard ya une année, na une année wana akoya kosala makambo ebele, mais azwi, apesi yo confiance, ekei, osali yango te, onuire ye, onuire carrière na ye, mpo lelo so asili, okoloba nini? Ozo comprendre, la plupart baproducteur baza baaventurier, baza baaventurier. Lelo ekomi artiste asali disque na ye, aluki eloko, apesi maison ya distribution mo, bayokani par rapport à pourcentage, or que musicien, boulot na eza ye asali disque, apesi pa producteur, producteur alandeli ba bamakambo nyonso wana, bapromotion, badistribution, banini. Il faudrait qu'il y ait des gens qui ont l'argent pour miser na musique na biso ya Congo. Bato ya mbongo bazali, mais inquiétude mpe ezali, crainte mpe ezali. Voilà, otobimisa vérité mwa boye mpo toyamba mpe Brigade, tomona mpe Brigade alobeli yango te. Mais ntango yo olobi ke non, baproducteur baza baaventurier, mais tokomi omona ke non, bamusicien, donc soki tobi baaventure ya baproducteur ekomi bazwi yango epa bamusicien. Producteur moko opesa musicien confiance, mais à la fin musicien trahir ye. Po tozwa baexemple, eza bavie na biso bachetemba, bavie na biso Chetemba Kayembe, toyebi mambo ekomaka, tolanda mpe tomona ye alobaloba trop. Moi teke eza bamusicien nde moto bazosalaka baproducteur bachange baesprit, bakóma mpe ke non, atali bwabi, atia ngo na kote, asali makambo mosusu. Bon, c'est ce que je venais de dire là au début de notre émission, que les choses doivent être bien faites. Tu vois, s'il y a des séries, il n'y aura pas de magouilles. Si tous les clauses sont en ordre et en norme, il n'y aura pas de magouilles. Oye na ba papier na yo bien, bo signer na musicien, bo pesa ba date, bo sali makambo nyonso, boye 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 telle date eloko nde obima, nga ko s'occuper na oyo na ko solandela oyo na ko sala boye. Yo déjà so ozo sala ozo ozo respecter ba clause ya contrat te. Et ozala ndenge nini? Nga na boya mbongo na mokili oyo azalaka te. Yo ndimi vraiment lelo yo exemple musicien lokola neti Eboa Lotin lelo que producteur moko amonani ke atie mbongo na jeu, abika akozwa promotion ya disque, akozwa charge ya ba clip, akozwa studio na ye, akozwa nini boye boye, asala disque. Yo rasi ako respecter contrat te. Ako respecter contrat. Peut-être biloko mosusu retenir ba musiciens bazalaka na ba orchestre ya bato bana ba talent par rapport ya ba biloko mwa baboye. Ntango yo ozoba ba disque wana, disque wana osala yango aza kaka na kati ya maison mère ou osala yango keno alongwe na ye akomi kosala makambo na ye libanda? Ah, bon, nga mpenza mpona kozala clair na sentiment na nga, disque osala fa longwa. Alongwa mpo wani mpo ye azosala pa motu. Mpe en plus motu oyo ye akopesa ye akosenga ye keno naza mposo osala disque, oyebi ke ye a évoluerait pas Werrason na maison mère. Mais oye kaka moi teke wana eza bato moko bayaka kotante bato. Bon, na biboye oza ko évoluer pa ya motu, balobi mwana abotamaka akolaka akufaka pe. Donc lelo oyo soki okoli fo osala chemin na yo. Eboa Lotin aza parmi ba grands musiciens ya maison mère oyo bayebani babundi makasi. Mais soki otali peut-être par rapport à stabilité ya makambo ne musicale, ozomonaka nano négatif eza makasi. Ba musiciens baye nsima bakendaka ba poto ya tikalaka. Zela na pardon. Obi ba musiciens baye nsima bakendaka poto ya tikalaka. Moi te que raison wana vraiment na oyamba pe bolotin na invité na émission na ngape poto yeba ngo. Moi te que raison wana ye moko nde mutu ayebi yango. Pour comment ça fait-il que non yo za ancien ba misusu ba ye ba kei yo tikali. Mais sikoyo omoni lelo mama musique ekoma mama coaching, ekoma makambo ebele ebele, makambo ebele ebele ekoma na musique. Na osepelaka na eloko moko Héritier Watanabe aloba, mieux vaut kota polémique oyo omoni ke okolela yango mbongo, okose retrouver nango ke osala eloko moko boye oyo okobénéficier nango na rien, contrairement ekocréer ba rancune na bato, ba problème na bato ebele. Tu vois, exemple lelo Héritier aza na maison mère te. Eboa Lotin akoleka neti nalandaki na émission moko boye na ndula Angola, aoyembaki no ofandaki na papa, lelo kimi papa, okomi ofinga papa ndoki, ntango mosusu ndoki yo moko. Ozo comprendre? Ba biloko ya bongo soki batindaki afinga to batindaki aloba, est-ce que aprofite nango? Nga pour bon namoni aprofite nango te, parce que Nicodème ayesimaki États-Unis, ye aza kaka awa, nazomona ke non aza ko Mais mutu mutu azala na ba chance na ye ti. Mutu mutu mpe azalaka na ba moto na ye, c'est-à-dire ye aye na ye, Nico aye na ye, mais aza na ba chance moko boye, il faut kaka ye nde akende États-Unis. Omoni en matière ya musique eza makambo ya ancienneté kontaka. Eza lokola neti Wenge maison mère ezalaki mobimba wana, lelo ba Babi Ndombe, ba Ferre, ba JDT, yo oye na yo lelo kaka ozwa micro ya Ferre oyemba nango, tozwa micro ya Babi Ndombe oyemba nango, tozwa micro ya JDT oyemba nango, okoka te. Ozo comprendre? Soki ayebi mosala. Soki oyebi mosala eza makambo ya temps. Soki no babengi yo te, okozala pressé kondima présenter. Ata oyebi na yo, soki oye okozala nano patient ti ba confirmer yo. Confirmation eutaka na population. Ebo a confirma. Ebo aza seul musicien ya maison mère oyo atekisa disque na kati ya maison mère. Bon, pas plutôt disque mais cassette. Na entrée na ye na Triomphal basala eloko bayemba ye na Ferre wana. Ozo comprendre? Eloko wana ba cassette esalama, cassette etekama, mbongo ekota na orchestre, etalama par-ci par-là. Est-ce que a bénéficié nango? Est-ce que ba droit d'auteur na ye, est-ce que azwaka? Omoni lelo toyebi toya so bana mike te. Hein? Il faut kobenga eloko nyonso na kombo nango, il faut koloba makambo nyonso eza na sentiment nango, il faut koloba. Na question otuni ngai, soki lelo eke producteur amonani alongwa asala bord, il faut alongwa asala bord po aconcentrer masolo na ye, po eza masolo ya vie na ye. Namonaka ye, nazalaka na ye, nayebi ke soki atie esprit akobeta bord ekosimba. Yo oyebisi eke alongwa, mais tomona pe. Moto moko boye lem so azala pa leader moko boye, ayembaka bien, bato bayokaka ye, bandimaka ye, mais akei asala orchestre na ye to asala musique na ye, mais esimbi mpe te, esimbi te, ameki, esimbi te, ameki, esimbi te. Mpe lobi nkombo esili kaka boye, elimwe kaka keno toyebaki ebolo te moko boye, mais esili nango, toyebi esu te. Bon, omoni, eza manaka muna moto aza na manaka na ye, muna moto aza na eloko na ye oyo Nzambe atya na kati ya vie na ye. Ebwalo te na Wenge, ntango bazalaki bango nyonso, azalaka na succès oyo oyebi, oyo omona, oyo asala mpe na mboka oyo, ozo comprendre. Donc aza na bato bayebi. Motu mosusu peut-être aboya kokabela oyo lelo azomona oza place mo ozosouffrir, azomona kaka keno ah, na kosaliso ndeni. Mais lelo oyo so okomi na charge, okomi na makambo, bato baya bakosoutenir yo. Nayebi te, tuna jeune moko atya mwasi zemi na balabala, soki mwasi na ye wana alala nzala, omona kaka miracle ya Nzambe esalama. Aza mobali, mobali batiaka nanu te ke non, tantôt plutôt. Donc yo ozotinda ye ke non, asala ya ye, alongwa? Nga nakotinda ye te mpo aza mokolo, eza vie na ye, mais acomprendre réalité ya vie nde ezotambola. Comprendre réalité elingi oloba nini? Mpo ye aza pa motu, motu moko aye, aza mposa asala disque, alongwa, ake esala mpa na ye. Sikoyo soki esimbi to esimbi te, mpo tomona eloko na tomona plusieurs bagrand chanteur mpe, mais akei asali ya ye, esimbi te. Na répondre sikoyo na eloko Robino Mundibu, de vocal apamba na Maison Mère. Lelo tobetaka, tobina sukola mata coin, ozo comprendre, tobina bayeyo yeyo ye. Robino Mundibu, de vocal apamba na Maison Mère. Mais Robino ya Robino ti. Voilà, tozongela nano sujet oyo ya États-Unis, oyo ya Werrason. Werrason aki États-Unis, toyoki eza information que non, il faut bamusicien na ye balanda ye. Yo olobi ke te, osiliki, olobi ke te, ndenge ake bon, bamusicien baolanda te, mais information eza ke non, bamusicien faut balanda. Moi te ke mwa confusion eza wana. Bon, confusion ou pas confusion, tu sais, dans la vie, il faut voir des choses dans les bons côtés et dans les mauvais côtés aussi. Tu sais, aujourd'hui, ceux qui producteurs aza na carnaval moko na poto quelconque, eza te ke non, lelo tolobi nde asala mikanda atindela bino. Carnaval ekozala peut-être na mois de décembre. Lelo déjà na septembre to na octobre, bozwi déjà bainvitation, bokomi kose préparer à conséquence. Nombre bato bakokende, nombre makambo ekosalama, oyo nyonso boyeboye ekoleka, ekoyebana, ozo comprendre. Tomona ntango bazokende États-Unis, ntango bazokende bazénith, tozomona ke bainvitation ye bien avant, basali makambo, bakei, makambo nyonso kitoko. Mais ya lelo ekomi ke badossier mosusu oyo babosani, eloko oyo basali boye, bazongisi boye, ya pas du sérieux, ya pas. C'est-à-dire quoi? Mpo toyebi ke faut bakende, baokende to baoke te? Bon, mpo na nga nazomona déjà président orchestre aza kuna, équipe na ye oyo batambolaka nde baza kuna, et équipe générale babetaka ndulu bana na Kinshasa. Bon, jusque là, moi, je n'arrive pas à comprendre badécision mosusu ya bango. Ngai nayebi te, mais selon baintuition na ngai, nandimi te ke baokende. Selon baintuition nango, donc baoke te? Olobi yango ti. Vraiment, tokomi na biso mpe kochuter déjà na émission lelo par rapport à sujet na biso, mpo toza nde na posa, c'est-à-dire musique na biso ekeye liboso. Soki toloba boye, c'est-à-dire so ye aza awa azoloba makambo, parce que ezopesa mpe kanda, ezopesa mpe souci. Alors eloko nini okoloba mpona bamusicien na biso basala? Eloko nini bakoki kosala mpo bamakambo wana ya mabe wana etika, bamakambo wana, bamitema mabe wana, bamakambo nyonso ya mabe mabe wana esila nani? Ben, eloko moko nakoloba lelo ezaki bamusicien balingana nanu bango na bango. Omoni neti lelo likambo ezwaki ve na biso Mopao Quadra Koraman, ezalaki eloko moko ya kosepela te to eloko moko ya esengo te. Aza motu, akoki kosala mabe oyo ekoya, mais faut toyebaka non, aza icône ya musique ya mboka oyo. Bamusicien nyonso fallait bazala derrière ye. Omoni, mwana babetaki na balabala te, mwana balobelaki na kati ya ndako, babendaki matoi na kati ya ndako. Il fallait base soutenir, batikaki motema mabe, bayokana, bayebaki no oyo ezwi moninga, lobi mpe kozwa yo. Kosepela na malheur ya moninga te mpo ekóma nzembo mpo na yo. Exemple, bakangi ye, aza na cachot, ozwi dossier moko akalo, bakiseli osu likolo, ozwi makambo ezanga ntina, baimage na bainternet par-ci par-là mpona kosali kobebisa crédibilité mpe responsabilité ya motu, eza bien te. Donc bomoko nde ekosala bango batambola. Lelo banigérien, lelo soki lelo bazobeta biso bacongolais, c'est par rapport baza uni. D'abord de na Nigeria pirate etekamaka te. Baza na baindustrie ya musique, baza na basala ya musique. Donc okomona jamais na télé nigérienne, na télévision nationale na bango batie exemple concert oyo réseau eleka, non. Mais biso akomona bachaîne na biso awa, omonaki non, batia baclip ya banigérien, tozotala yango boye. Mais omona ye mosusu Watanabe aye na disque na ye, il faut apesa nano mbongo mpona promotion to mpona nini. Ozomona ezalaka te. Donc toza kosoutenir bato bazosala fierté mboka te. Donc bamusicien bango mo bana koyokana nano, et puis le reste ekoya nango na nsima. Yeye Luyeye, oza fan ya musicien nini? Ngai naza fan ya bonne musique. Oyo nyonso asalaka musique na ye bien, nayokaka yango, nasepelaka nango. Mais ke napesa identité personnelle te. Oyo nyonso abetaka ndule ne bien, nayokaka, nalandaka, nasepelaka nango. Voilà, tokomi na biso vraiment na suka ya émission oyo. Je crois que bato nyonso balandi biso bacomprendre. Toclôturer, mais un mot de la fin na yo pour clôturer cette émission. Bon, mot de la fin nango ezali kaka ke no makambo yango na vitesse oyo motambola, il faut koyebela, il faut kolamuka, il faut kosala makambo ndenge esengeli, parce que na minute oyo eya système ya mutu aza mbangu, mbwa liboso, mutu na nsima. Sikoyo nani azolanda nani? Donc mot de la fin yango wana. Eh, c'est-à-dire que mot de la fin na yo niveau elobi, ah, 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 pardon, mwa libanga mpona bato nyonso balandi yo, mpe contact soki okolinga kopesa mpona bato nyonso basepeli na yo, basepeli na émission oyo, babenga, bazwa yo, Yeye Luyeye. Mwa libanga na Paris, C17, Cédric Kola Belava, mon ami frère Masaro Tatou, Rollin Diable, Guy na Belgique, toye John ve nanga Mbalu Mumba, Claude Pirens, Shiro Chamala ve Mabashi, bave petit na bino yeyo, bino boyebi na naki nazobunda masolo kitoko, ve Jean-Jacques Landu kitoko, maître Fredi Kapo kitoko. Merci beaucoup. Voilà, merci na bafidèle nyonso bolandaki émission ya lelo. Je crois que esali plaisir. Ntango tosalaka basujet boye, ezalaka mpona kosimba motu te to mpona kochoquer motu te. Ezalaka kaka non, mpona koyeba qu'est-ce qui se passe et par rapport à makambo ezoleka, qu'est-ce qu'il faut faire. Donc eza mpona baraison wana nde tosalaka basujet boye, toyambaka mpe bato baza bayebaka makambo wana mpo tosola na bango. Voilà, tozwa numéro ya Yeye. Pour le numéro de contact, ezali 081 45 50 000. 081 45 50 000. To plus 243 81 45 50 000. Voilà. Merci. Tokomi na biso na suka vraiment ya émission oyo. Merci de partout bolandaki biso. Je crois que ça fait plaisir na ba fan nyonso ya Tala Lelo News 10. Puis en plus na ba fan tout balinga ngai Deborah Bwanga, ba mbote belé partout bozwami, sans oublier mbote o jamais et zanga. Mon papa Bijou Beleza, garçon suisse. Hein, mbote pa ezwami, et aussi à tous mes copines, copains, ba mbote na bino. Tokomi bongo na suka, une fois de plus mbote na Julien Botala tala le mbokatier de la presse. Hein, tala lelo mère Milambela, 1000 ans de vie, hein, mère Milambela dinganga, ba mbote na yo, et Hugo HB mbote na yo lisusu. Merci mbote lisusu, hein, ba félicitations na Hervé Bwanga, mon grand frère. Donc bah, félicitations na yo pona grade na yo zui quoi. Eh, te clôturer bongo, to rokuta na numéro ya sika, sans oublier Dari Diwontesa. Merci ma caméra, musala kitoko toujours, caméraman à swag, hein, Dari Diwontesa bambote, merci na yo pona musala malamu, Parousia Esayo na montage, merci, merci na ba fan nyonso tala lelo, tokutani bongo na numéro ya sika. Ezalaki bongo Deborah Bwanga avec notre invité Yeye Luyeye. Plaisir était pour nous, je crois que plaisir peut à partager. Merci.